Boya ibola mumbalandi ya Canal Congo Television bino baibozwi libaku ya kolanda emission na bino likambo na mabele. Likambo na mabele ezali moko ya emission oyo tobongiseli na bino bana ya Congo po boyeba ba loi pe ba procedure nini oyo basalaka pona kozala na mabele, kosomba mabele na sécurité nyonso. Nde lelo emission ya lelo ezali un peu spécial parce que toyamba ki ba tel par-ci par-là, batu babengi, pona kotuna, likambo mabele, tozana posa kosomba mabele, eza bongote, nde lelo na obi eza spécial po, to solo la nabino, tina ya emission oyo. Mingi mingi bomona ka batu baleka ka baza koloba, batu baza koloba, na kanisa niti batu ebeye ba komprena kate, nde lelo, na ye vraiment ko, ko talisa na, na clarté nyonso été beau comprendre que émission oyo toza côté ka mabele té émission oyo ndeza kusunga biso pona kosomba mabele na ndenge ya bien na yango wana tolandi na nou rubrique na biso oyo ezali info likambo ya mabele totala makambo mini oyo elekaki na affaire foncière na mama ministre Mokondi Akasia Bandubola tolala. Liboso ya ba conservateur de titres immobiliers pe na ba chef des divisions du cadastre ya bituka Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Ouele, Bazouele, pe Chopo ba yamba maki na ministre d'état atala kalikambo ya mabele mwana mboka Akasia Bandubula Mbongo mardi 13 août 2024 na salon rouge ya immeuble du gouvernement na commune ya Gombe. Eleko Izwaki Maloba, secrétaire général atala kalikambo ya mabele mwana mboka Gérard Munganga atondi botondi na ministre ya affaires foncières pona makanisi malamu ya kosolola pe koyoka basali na l'état. Kolandisama na vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kobongisa pe kotombola secteur ya mabele na RDC pe politiki ya gouvernance ekambami na premier ministre Judith Suminwa. Liboso ya bakambi ministre atala kalikambo ya mabele Akasia Bandubula Mbongo asengaki une minute ya silence pona CTI oyo ya kalemi auti kobungisa molimo na ye kala. Mokambi wa yambo atala kalikambo ya mabele talisaki mai azali na yango tope be objectif mitano. Assainissement des secteurs fonciers, la maximisation des recettes, réduction des conflits fonciers, amélioration de la bonne gouvernance foncière et redorer l'image de l'administration foncière dans la communauté. Pona kotosa makanisi maye, mwana mboka Akasia Bandubula a rappelé éthique professionnelle pe kolite contre anti-valeur na secteur ya mabele. Abetisete pona mayele pe botosi ya mibeko ya mabele. Ba CTI pe ba CDC ba eba kotosa mibeko te ba kozwa mbandu pe ba kobungisa misala. 5 objectifs principaux. La première des choses, c'est l'assainissement du secteur. Et quand je dis assainissement, le mot a tout son pesant d'or. Nous voulons vraiment assainir les secteurs, nous voulons vraiment mettre de l'ordre dans les secteurs en apportant une touche nouvelle, des innovations, mais aussi en allant dans le sens du respect strict de la loi. Une minute au-dessus de la loi. C'est vrai que la loi, parfois, elle est corsée, elle est dure, mais elle reste la loi et je tiens à son applicabilité. Deuxième objectif qui m'anime, c'est la maximisation de recettes. Vous voulez faire de moi votre avocat, donnez-moi les armes qu'il faut pour vous défendre. Je ne peux pas vous défendre si vous, vous ne faites pas correctement ce que l'État attend de vous. Troisième chose, c'est la réduction du conflit foncier. J'entends par ce mandat, ensemble, que nous puissions réduire les conflits fonciers dans nos circonscriptions. Je pense que si les hommes qui animent ce secteur agissent en rapport avec la loi, conformément au texte, nous allons réduire sensiblement les conflits fonciers dans des cours et tribunaux. Quatrième élément, c'est l'amélioration de la gouvernance foncière. La gouvernance, ce n'est pas seulement sur le plan, quand je dis macroéconomique, je vois un peu dans l'ensemble, sur le plan national.
mais aussi sur le plan circonscription foncière, sur le plan microéconomie, comme disait l'économie, donc c'est-à-dire individuellement, pris dans son sens individuel ou dans chaque circonscription. J'entends cela une forme d'amélioration. Et enfin, c'est redorer l'image de l'administration foncière dans la communauté. C'est à nous de redorer cette image. C'est à nous de changer de paradigme. C'est à nous d'orienter la pendule autrement. C'est à nous de donner notre vision à cette administration. Je pense que cela se manifestera dans la prise de décision et dans le respect des textes et surtout de la loi. Et Paye Soussou, Atali Saki, article 181, Yamibe Koyamabele, Oyo, Ipesi ministre, Atali Likambu Yamabele, Bokundi, Yako Pesa Peko Kabola, Mabele, Oyo Ekoki, Na Banambuka. Na Oyo Etali, article 181. 3. Yamibeko Yamabele, kaka gouverneur akotinda conservateur po na kokabola mabele ya 10 ou 5 hectares. Na yango mokonzi ya affaires foncières a gangi pe a telemeli ba gouverneur oyo bazali kotosa mibeko eye. Nous venons effectivement d'avoir ici à se enrichissant avec Son Excellence Madame la Ministre d'État, Ministre des Affaires Foncières, c'était une prise de contact avec l'autorité pour recevoir des orientations. Comme vous le savez, le secteur des affaires foncières a toujours fait l'objet de plusieurs critiques et il a été vraiment très impérieux pour Madame la Ministre d'État de commencer avec cette prise de contact pour être tout un chacun par rapport à ses responsabilités et évidemment recevoir d'elle les nouvelles orientations pour que désormais ça ne soit plus la même interprétation, le même mot qui ont toujours gangréné les services. La rencontre que nous avons eue aujourd'hui avec Son Excellence Madame la Ministre d'État, Ministre des Affaires Foncières, était une séance très importante. D'abord, c'était tracer les jalons. Les jalons qui nous permettent à pouvoir savoir ce que nous sommes appelés à faire. En tant qu'une administration, l'administration qui est la cheville ouvrière de son action politique, elle devrait nous tracer les jalons pour que nous sachions comment nous devrions commencer à marcher depuis son avènement et pour consolider les actions qu'il va mener au sein de notre ministère. Elle a beaucoup insisté sur l'éthique. L'éthique qui devra nous guider et la compétence. Des personnes compétentes aux endroits qui les reviennent afin qu'on puisse, à travers cette compétence et l'éthique, redorer le blason de notre ministère. La ministre d'État vient de nous édifier en nous demandant de pouvoir travailler selon la loi et de rester légaliste. Madame n'a pas voulu à ce que elle puisse travailler sans écouter les responsables qui, par délégation, agissent dans ce secteur. Elle nous a appelés, elle nous a conseillés, surtout quand elle s'est mise à nous communiquer ses objectifs. Des objectifs tels que la mobilisation des recettes, la réglisation des conflits, la bonne gouvernance et également ici, être dans la bonne posture de pouvoir poser nos actions que d'aller au-delà de nos compétences. Elle ne va pas seulement commencer à punir, mais elle a voulu d'abord nous communiquer. Et si nous sommes des beaux enfants, à ce moment-là, des responsables, nous devons l'appliquer sans faille. Et Sengeli Koeba été, Nassanza Mibale, ministre Atala Kalikambo Yamabele, Akasia Bandubo Lambongo, Ayambi, ba conservateur des titres immobiliers, pe ba chef de division de cadastre, Yabituka et Kinshasa, espace Grand Katanga, Grand Bandundu, Congo Central, Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri, Ouele, Bazouele, pe Chopo, Namikolo Mizali Koya, Mokambi Affaires Foncières Akoyamba, Baye ya Grand Kasai, Mongala, Équateur, Nord Ubangi, Sud Ubangi, Chopo, Pe Maniema. Bon, ndenge kaka nayebisaki bino balandi ya likambo na mabele, lelo ezali émission moko spéciale. Ezali émission spéciale ndenge nini d'habitude na yambaka ba spécialiste ba expert ya affaires foncières ou bayaka ku expliquer biso malamu
ndenge nini basomba kamabele ndenge nini okoki kokende ozwa mukanda ya leta to pe buka lopango ndenge to bengaka ndenge lona obite to leka nanu to meka kosolola mukie boyeba eloko nini oyo toza vraiment kosala likambo ya mabele ezali but ya koteka mapango te biso toza koteka te nayambaki bandeko ya Congo Brazza bandeko babenga parsi parla bamosusu bayalandaki na YouTube babengi na numero mpo batuna ke mama soki oza koteka lupango bombela biso baterrain eza wapi biso toza koteka mapango te toza koteka mapango te me toyende mpo tosolola na bino bandeko na biso bakongolain parce que bandeko ebele bayebaka te ndenge nini basombaka lopango bakanisaka mingimingi kosomba lopango eza kaka de bouche à l'oreille kende boye zonga boye ndeko na biso moto aza nango nzoka nde mpona kosomba mabele esengeli bongo te na émission ya liboso nayambaki expert moko ye asungaki biso mingi mpenza mpo toyambi ye deux fois asungaki biso ndenge nini yo congolais okoki kokende na ministère ya affaires foncières okeyi kobeta porte na yo atalisaki biso ndenge nini ya kokende kosomba lopango malembe malembe étape par étape tokendaki nango lokola bana kelasi tobandaki mpenza na premier chapitre toza kokende toza kokende toza kokende me namoni ntango tokomi na troisième émission bato bazwi alire ya kotala elengi wana nde ememi bato babanda kotuna mama lopango eza kote nini loba tooteka mabele ango wapi combien ninga nalobaki te nga naza koteka mabele te nga nde naza kosunga bandeko bisika bozali boyeba soki ozwi mbongo na yo ndenge nini okosomba lopango nakanisa bolandi wana boza kolanda mikolo nyonso probleme ya spoliation eza makasi bato ebele baza kosomba mapango bayebi te ndenge nini ya kosomba bato ebele bazokende kaka kopesa mbongo ya kosomba mabele me ayebi te akolandela ndenge nini mpo ete mabele na ye ezwa valeur ya malamu tobosana te na ndeko Bertin mwana mbuka atalisaki biso alobi mpona kosomba mabele tout d'abord leta atekaka mabele te leta atekaka mabele te leta ye apesaka nde mabele mpo leta apesa mabele esengeli na yo bisika ozwami otelemi oluki bureau ya affaires foncières okei kobetela bango porte ntango okokoma okosolola na conservateur alakisaki biso ndenge nini okoki kosolola na conservateur olakisi babiloko na yo nyonso oza congolais oza na droit na yo bapesi yo mabele alakisaki biso ndenge nini yo mpo kobanda kofuta mwa mpako eza juste mwa mpako moko boye bafutaka ntango kofuta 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 wana malembe malembe alakisaki biso ba ane nini oyo esalamaka mpe abetaki sete mpona biso peuple yo etanke peuple congolais 100% nde tolobaka de père et de mère soki okei ozwi mabele na yo na niveau ya affaire foncière mabele etikali ya yo moko libela wana nalobi bien soki oza congolais de père et de mère mais soki oza étranger leta na biso mpe apesi bango accès wana kopesa bango accès ya kopesa bango mabele mais différence ezali mpo biso bakongolais soki bapesi biso mabele eza pour toute la vie yo mpo okoki kokufa otikeli bana otikeli bana ya bana bana ya bana bana ya bana ti na suka mpo mabele toyebi mabele ekufaka te mabele epulaka te mais soki étranger aye kosomba mabele ye bakopesa ye kaka 25 ans après 25 ans l'état a récupéré mabele na ye to mpe basosiété mosusu ndenge bayaka kotonga l'état mpe apesaka bango mpo mibu kelke mibu moko bapesaka wana baane moko batiaka wana mpo mabele ya leta atekaka yango te nakanisa kote wana deja tokomprendre moke moke
ndenge nini okoki kokende kozwa mabele kosenga mabele po bapesa yo na niveau ya affaire foncière nde kuna okokutana na conservateur ya titre immobilier oyo tobengi CTI. CTI azali mutu oyo asinyaka mikanda to pe babuku ya lupango ndenge tobengaka nde mosala ya CTI yango wana me CTI pa travayaka ye moko te azalaka na batechnicien na ye bato oyo bakitaka na terrain basalaka bamisala wana bango bakambamaka na chef de division du cadastre oyo tobengi CDC. Nakanisa bakombo oyo naza koloba etikala biso na mutu ezala lisusu étrangeté soko oyoki yo te bokende pa CDC bokende pa CTI obie pa conservateur. Conservateur balobaki aza mosali ya leta, aza mosali ya leta ndenge moko policier aza mosali ya leta, aza wana mpona koassurer sécurité na biso. De même pe conservateur aza wana mpo ayeba na kosunga biso mpo tozwa mpe mapango na biso na kimia nyonso. Nakanisa deja na première partie wana toyebi na kokoba deja toza koavanse moke moke. En tout cas mama papa bisiko zwami zwa kami na yo koma eloko moko ndeko espere oyo ayebaki na koloba na biso Berte Mwanambuka ayebaki oyebisa biso ke mpona kosenga mabele ekipe mutu te ata mwana oyo abotami lelo me azala kaka akompanye na baboti na ye. Soko oza na mwana obe oza na bana na yo okeyi oke kosenga bango baza nango bakotala bayebi ninini basalaka mpona kopesa mabele. Malembe malembe toyebaki na komata muke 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 toyebaki na kosolola mpona mapango tolobaki mpona kosomba mapango wana tolobi mabele oyo bazalaka kote kuna bazoteka mabele kote kuna bazokata mabele kote kuna eza boye nde yango omoni balakisaki biso mukie mukie mpo toyeba na kokoba malembe malembe ntango ozokende kosomba lopango na yo oyebi ke procédure oyo naza kolandela eza procédure moko normale totika makambo ya CCCC. Yango wana bomoni sima sima toza kofinga leta na biso aza kosala eloko te leta mutu leta mutu or yo moko place okendaki obetaki mpe porte te olandelaki makambo na ndenge ya malonga te yango bomoni mwa bacomplication eza kobiya baconflit foncier bacontentio eza toujours kobakisama se kobakisama kobakisama se kobakisama mais ntango totali na kati wana soko otali la plupart ya baconflit foncier eza mingimingi kozanga koyeba ya biso basombi ndenge nayebisai bino biso toza koteka mabele te kasi biso toza kolakisa na bato oyo balingi basomba mabele to mapango ndenge nini bakolandela soki oyoki ke baza koteka mabele eza na probleme te peut-être mutu mosusu mpe asombaki yango na voie normale alingi mpe ateka wana naboyi te baka wana ezalaka mais kende tuna yo oza na mikanda nini ntango yo kokende omoni ke eza mikanda oyo babengi certificat d'enregistrement yo wana okei omemi yango oke kotuna na bureau epa conservateur ke estceke mikanda oyo eza ya solo poto oyo mosusu mpe toyebaki na kolobela moto azwi mokanda asimbisi yango na banke apres na banke azwi lisusu kaka mokanda wana ke na niveau ya conservateur ake koloba ke oyo mokanda nange ebungi nakanisa batalisaki biso ntango oyo mokanda nange ebungi ale baye kosalele mokanda mosusu azwi ateki banke mpe efayaki aya koinforme na niveau ya bureau ya affaire foncière mais banke ainformaki te nde yango wana ezwaki baprobleme nakanisa bato oyo balandaki baemission wana obia bokende na youtube na CCTV officiel nakanisa bokolanda emission wana vraiment en intégralité donc tokufa na kozanga koyeba te toakize leta malembe malembe te ke leta na biso nde mutu aza kosala baza kokosa biso te baza kokosa te tolandi wana ndenge mama akasi ya bandubula ministre d'etat mama atali likambo ya mabele ye aza koloba nini na kati ya vision na ye atalisi abeti sete epai ya baconservateur ke ifaut baassainir milieu secteur na bango ya affaire foncière atalisaki talisaki talisaki nakanisa bolandi yango eloko ya koloba mingi eza te kote wana tozongi lisusu kaka na kati ya
procédure na biso ya kosomba lopango wana tolongwaki mabele to pe terrain siko toye na kosomba parcelle d'habitude ezalaka boye na commissionnaire peut-être omoni esika osepeli nango nalobaki kobimisa mbongo mbala moko te po opesa lopango basomba yango lokola elamba te eza te ke omoni kaka lelo komi pundu obuki lelo olambi lelo olie lelo te lopango soki esepelisi yo tuna bango baza na mikanda nini ntango bango bakolakisa yo mikanda oyo baza nango olobi bon nga nasepeli na lopango soki bosola deja pris mais tokende nanu na bureau ya leta tokende kotuna ntango okokende botuni balobi ke lopango oyo obe mikanda oyo eza vraiment ya monsieur x ya solo nde bokoyoka na prix okoyeba ndenge ya kopesa mbongo na yo mpo mikanda wana deja basécurize yango na niveau ya affaire foncière esuki mpe kaka wana te ntango yo kozwa mikanda ya motu wana soki ozwaki nkombo ya motu x mais yo motu y zwa mpe zonga lisusu epai ya conservateur sala mokanda na nkombo na yo monsieur y babiloko wana mingimingi eza kokreye baconflit ebele na kanisa na etape ya baconflit bomonaki bato balobaki makambo ebele na kati mpe toza kosibir yango partout na kanisa ata na niveau ya este bozomona kuna bitumba na biso eza kaka likambo ya mabele barwande baza koluka bakotela biso mpona likambo kaka ya mabele donc likambo ya mabele basalaka nango jete likambo ya mabele basombaka yango na bulu yeketeko na loyengete likambo ya mabele basombaka yango malembe oza koavance eza te ke omoni yango lelo opesi mbongo tolobi te ntango okoverifie opesi mbongo na yo ochange mpe nkombo na yo conservateur reconnaître ke yo monsieur y yo nde moto okomi mokolo lopango wana to yo mama y okomi mokolo lopango wana tokobaki alaki na kotalisa biso baconflit foncier ndenge ezalaka atangaki baconflit bagenre ezalaki ebele ya bato ba mingimingi ezalaka ya papa akufi papa botaki na basi ebele mama oyo azalaki na papa alobi te bino bana oyo bobotami libanda ya libala boza na droit te batalisi biso boye selon la loi foncier bana wana mpe baza na droit ya mabele ya papa na bango nde bamakambo wana bomoni eza komema baprobleme eza kokreye toujours baconflit parci parla kutu misusu na bafami misusu ekoma mpe bato baza kokufa nyonso wana eza mpona kozanga koyeba yango wana bomoni tomemaki émission oyo na télévision tobanda koexplike bino malembe toyaki kosola likambo mosusu ezalaki likambo ya morcellement kokata mapango mpo na kinshasa tobengaka mingi amorcellement balobaki eza amorcellement te kasi ezali morcellement donc kokata mapango na kokata mapango batalisaki biso ndenge nini bakoki kokatelo lopango soki oke kosomba lopango na yo tenir compte ke na mabele oyo nga na sombi na kotikela bana na nga tout d'abord ifo tozala nango na motu ale malembe nde sikoyo na botongi nde toyebaka na temps na moma ya construction na botongi na yo nde ifo koluka oyeba bien benga architecte oyo ya malamu oyo akoya asaeli yo plan ya malamu eza te nde toza komona na bakomini mosusu na boyi kotanga bakombo omona motu atongi ndako na ye bien atongi lopango ne kitoko nazwi fausse éthique atia yango na balabala akundi yango me okoki kosala bongo te ndeko mabele ya leta basakanaka na yango te parce que leta aza leta akufaka te leta kotikalaka leta mpo ata bible eza koreconnaître ke pesa ya kaisala oyo ezali ya kaisala ya nzambe oyo ezali ya nzambe kasi ya nzambe topesaka ya kaisala oyo ezali ya mokili na se awa toza korespekte mibeko te yango bomoni bamakambo eza koya ebele bato mingi batongi na banzela bato mingi batongi na bapembeni ya rai bato mingi asali ndako na ye bien me veranda bimisi yango na balabala
ezalakate bandeko ezalakate na yopende ko oza ko luka oteka lupango to o morceler lupango na yo mais il faut que la batupe passage batali saki biso dernière émission to sala ki balobaki mutu nyoso azana droit ya accès ya kokota tope ya kobima. Mais, tout ça, nous avons un peu de temps, nous avons un peu gauche, un peu droite, un peu de cima, nous avons un peu de cima, entrée, nous avons un accès principal, nous avons un bima. Au moment où nous avons un peu de a continué à le prendre à voisin pour aller à Kokoma et pas y aller, nous avons un peu de bon côté. Nous avons un peu de temps, madame, madame. Pour la ligne à cima et émission, ce qui vous bengi biso, vous pensez à biso de ba idée. Ce qui vous bengi biso, ce sont la cima et émission, vous proposez peut-être des problèmes ou beaucoup dans la canango. Comme ça, on attend que vous avez un peu espère, vous avez un répondre biso. Tous les gens qui sont sur le bateau, en entreprise à l'État. Et ça m'a bien ma casse indéco, tika ma kambouana. O salinda konayo, o tongi nini, ozui tuyo na yo, o lekisi, na baka nivou, na baka nal do, nyonso, ozui, o lekisi. Wana soko kye quelque part, kuna ba kombin pete go tanga kombote, soko zo leka, bango kou dineti ba zarana, wana ba fo septik te. Eza mabe makasi bandeko. Yangwano mouni to beti sete, tango za ko luka ko somba mabele na yo, tango za ko luka ko somba parcel na yo, oluka osomba yango na nzela ya bien osomba yango na toute sécurité sécurité na yo ezala penza hein yo mo pou se sentir que non le pont o na sombi atale le mazake bana ya bana na ngai problème ko lekate na kati wana to so na ki susu batani sa ki biso pona ba o ba ka ko somba mingi mabele Aki a sombi mabele, après quelques temps, baye ko buka. Mais non, oui, ça la anakati wana bandeko wana. Est-ce que ba vérifie ki vraiment? Est-ce que ba vérifie ki? Il faut tout vérifier. Il faut tout yeba. Est-ce que place naza ko somba? Eza malami. Denge toza ko kende, toza ko koba malembe, malembe. Na émission oyo. Ndeto ko benga na baye oyo batala ka urbanisme habitant ba ibatala ka kotonga bango bakoya po basolola lisusu na biso batalisa biso limite nini oyo tokoki kosuka toti ke la avenir eza na limite nini tango yo zotonga ndako na yo ponde tolobaka mabele eza ya leta me likolo eza makasi na nga moko me tango olukotonga ndako etage fo yeba etage nini oyo oza kotonga espace nini oyo kosala ezateka ke osali eloko moko boye to espace moko boye otongi yango o privé bato mosusu moyen ya aération moyen fenêtre ezalate na kanisa batalisaki biso epai ya ingénieur mosusu alekaki awa na kati ya émission ya lobaki ete soki bakati lopango to mpe basali morcellement bayeba na kotia kotika espace mpo na fenêtre alobaki du moins aka 1 mètre et écart mais biso totongaka kaka mire na yo suki awa nde mire na yo wana ya séparation nde yango wana nde mire ya ndako ya voisin voisin kuna mpe moyen tia fenêtre eza te mpo ye aboyi mpe kotonga mire or bayebisaki biso mpona kotonga mire ya séparation basangisaka yo otie ndambu moninga mosusu mpe atie ndambu ezala te kaka ke mutu moko atia yango bomoni bato ebele bazalaka tellement ke yebi ke abimisi mbongo na ye na mire wana akomi mire nanga batouche te mire nanga basala mais soki afaire perdre bino pouvoir moko boye na kati ya mire ya séparation or soki bosangisaki mire il n'y a que permettre bino boza kosalela bamosusu mpe baza kosalela nde ekozala malamu nde elikanisi oyo nazwaki lelo mpona kosolola mpenza na bino malembe malembe mpona kotalisa na insiste lisusu émission likambo ya mabele toza koteka mabele te toza kosunga
ba ndeko na biso ba congolais bisika nyonso ezwami bino ezala bato bozana mboka ya bapaya bino batbolana biso na YouTube boye bana kulanda makambu oyo na tangi na kanisanga na kino likolo likolo po na kati profondeur pena moto oyo akundola ki pena makambu wana nyonso nde ezalaki ba expert oyo tobengaki na plateau na kanisa mbala sima tokozonga lisusu na bango mpona kopose ba question mosusu ba appel soki tokozwa ba appel ezala mingi mingi mpona ba préoccupation boza nango ba problème boza nango to pe mituna nde nakosepela na ba appel ya bongo ba appel oyo mama bombela biso lopango tozwa lopango ndenge nini tosala ndenge nini tolobi totekaka te topekisi bino mpe kosomba mapango te kasi mpona kosomba mapango ata un frère na yo azobimisa ndeko na ngai ndeko mama ndeko papa luka otuna bien olandela bien kosuka kaka te ke ye mabele wana esalaki boye te ezongaki mpo biso tozalaka ya biso pene eza ya bien ya bien ya bien ya bien topekisi motu moko te toza mpe contre batu te biso kutu nde toye mpo tosunga mpenza population tosunga bandeko na biso bayeba na kosomba parce que mama akasi atelemeli makambo ya baconflit foncier makasi abetisi ete epai ya baconservateur mpe ba CDC ayebisi bango ete baleka na kolandela batala baétique professionnelle na bango na kati ya baétique professionnelle na bango nakanisa soki mpe bango mpe baconservateur bayebi na korespecte yango ekosunga mpe mpo baconflit mpe misusu ya mike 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 ezala te solo tokomi na suka ya émission totondi bino botondi bino baebolandaki émission oyo likambo na mabele oyo lelo nga moko nasalaki yango ezalaki uniquement émission spéciale mpo tosolola na bino mpo natalisa bino malembe malembe ndenge nini okoki kosala mpona kosomba lopango na yo to mpe mabele na yo totondi botondi kuna na régie finale tomoni na nsima ya caméra Marie Tegodo merci mingi na ndenge oasistaki biso tomoni Alain Kabongo tomoni Moro Njambe napesi mbote na coordonnateur na biso Flori Mbenga lokole ya Congo tolobi merci mingi na baye baza kolanda kuna pe epai napesi mbote na maître Alphonse Mbuyamba merci mpona coaching na yo maître merci vraiment tolobi merci epai ya ndeko edi kombi fami kombi topesi bango mbote kuna na moni edian kombi dinai kombi anedi kombi eshnei kombi na kanisa tokutani na mbaleko ya boboto omabota mabino.